Teto sepeli bon, eza développement mboka. Nicolas Banzela. Zelande epe sara marambe pele. San zele eza maratro. Teto sepeli. Bienvenue na émission Amnobo Lina Kamingi na MHD Télévision, chaîne idéale où la Kisakabino ba actualité à Banzela ou Mokonzambo Kalansaki, où les amis qui sont dans la ville province de Kinshasa, Mokolo, Bandeko Balandi, tous amis na commune ya Lemba, Lemba précisément, Lemba Salongo, Ewapi, Bazali Kosala raccourci, to route supplémentaire pour na ko éradiquer embouteillage na commune Oya Lemba. Oyo kakande boyebi esalaka difficulté na baike oyo bauti nzela ya munga fula bazana besoin babima bakende limete bayaka raccourci ya koya na Lemba Rigini kobima par Salongo kokoya na nzela babengi bypass pona kokena limete kasi ezalaki pasi mingi nzela ezalaki na itamoko ya délabrement makasi okondia mboka Lansaki encore fois de plus route supplémentaire ekosunga peuple congolais ou tima moko limete obwakami na bypass pona kokende intendance au contourner pona kolima triangle ya rompwenga ba epi okemonga fula nde nzela yango ezali na bosalemi tozali awa na bimusumo Lemba bimusumo nzela oyo babengi yango petit boulevard oyo kobima ti na Rigini précisément et kokatisa liboso ya hotel oyo bato nyonso bayebi ya mort akina sango na kati ya ville province de Kinshasa tolakisaki bino ndenge misala ezalaki kosalema kasi tolakisa bino continuité ya misala ndenge nini ezali ko se déroule awa nde bozomona pembeni na nga tango toyaki liboso bazalaki kotrase ndenge nini ya kosala terrasse et puis liboso na nga ezalaki na batravaux ya kobuka en tout cas bandako oyo ezali liboso na nga et puis ba tracé po basala caniveau kasi déjà ba caniveau ezali bel et bien réalisé po ezalaki musala makasi kasi ezali duré ici ba terrasse salemi et commis de part et d'autre de part et d'autre excusez-moi kasi mokolo ya ba ndeko balandi bazali kopuré ba terrasse pa ba luka le lenge kani ya kozipa ba terrasse ko servir au canal pour na kolekisa mai et ke lokokwea esika esengeli na yango elongo na ingénieur Omega na invité bino totala ni ba travaux zali kosalema na impact na idéologie Bolanda.
Bonjour papa. Bonjour maman. Comment on a noté les caméras? Comment papa m'bala? Impression à les amis de Bosse la bino moi raccourci on a l'emba salon. Teto sepe libe, eza développement mboka. Nicolas Bantela. Zélande et Pesara Marambe Bele, sans Zélé et Samaratro. Te sepe li, bon continue boutique à te. Moi, un chef d'État. Eza bon, ma félicité chef de l'État, a continué. Quartier Morota et Baba Quartier Nyons. Et ça laisse un peu d'abissot. Mbote na yo papa. Mbote. Kombo na ni hotel caméra. Kombo na André. Ma impression na izani ni bosse le mno raccourci ni sika o. Après ça, la monde va se faire là. Mon zélé, ça qui toko, la monde qui n'a pas fait le macas, la grande qui tata fatia sali. Solo. Ah. Misala ezali kosalema awa na kati ya komini ya Lemba oyo wapi ezali kokende na lombango penza pe ekosunga peuple congolais na makambo etali transport nzela ekozala vraiment dégagé na baike oloba sala toujours akosanga na esika moko bakozala en tout cas na facilité ya kokende na ba direction balingi oyo koservir de raccourci mbo boninga na vandi awa na béton. Béton oyo basali pona ko canaliser en tout cas basé l'auto ba érosion ba catastrophe naturelle oyo salamaka du jour au lendemain ezali nouvelle technologie ba entreprise on a biso oyo ezali ko sala pona tina ete banzela oyo eunela e sala po ete banzela oyo to le lali soute ke nzela oyo basala ki nzela oyo kweyi nzela oyo babita baleli en tout cas ezali eloko moko ya malamu ezali kopesa esengo na biso ba eto kosalela en tout cas nzela oyo kasi eloko ya motuya ezali ya kodeplore katikati ya quartier oyo ezali insécurité na ndenge ya kosakana te bakuluna toyebaka yango en tout cas na bangaba toyebaka bakuluna balemba toyebaka na masina toyebaka banjili yo les autres kasi lemba oyo ezali kobina baetelo ekoti kuluna bazali kobima na kinsenso bamosu bazouta na mbanza lemba bamosu bazouta na campus bamosu bazouta de part et d'autre kosangana mpona ntina ete kozangisa kimia na population oyo bazalaka na esika oyo ole ba agent de l'ordre ba accompagner mpona kotia kimia bango mpe bakoti na kopo mpo balia mwa lomeya babotola babuka eza kitoko te tosengi na baautorité en tout cas surtout na notre général Kilima Limba asala mpenza makasi ya kokita sur le terrain mpona koeradike phénomène ya kuluna oyo makasi na kati ya ville province ya Kinshasa précisément na Lemba Salongo na nzela ya sika bazali kosala to kozangisa te koyebisa na bandeko nyonso oyo bakopratike nzela oyo baoyo bavandi ndinganzinga tobatela nzela bopeto po ezali biju na biso ezali biju ya bana na biso ezali biju ya bakoko na biso toteni yango toujours propre kasi na esika oyo ezali parmi esika tokuti mpenza bosoto na bakanivo ya sika oyo basaleli biso tokuti mpenza population ndenge azoyiba ba béton oyo ya kokangela bakanivo tomoni ndenge population en tout cas ozosala nzongo na ye basani nazokobwaka na kanivo ezopesa kitoko te esengeli tobatela mpenza biju oyo mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo apesi ba instruction mpo basalela biso ezalaki réel plaisir mpo na nga en tout cas baike bazosenga mabanga kasi mabanga na kobwaka nanu te bopartage bosabone na MHD Télévision to bosa na pete polo ezali na $20 casquette na $5 c'est une façon pour nous ya kosoutenir bandeko na biso bonso oyo bazali na est ya République démocratique du Congo ba déplacer de guerre tokomia bango mwaloso tokomia bango mafu tokomia bango eloko ezali nécessaire mpona kosunga bango soko eza nango bosenga okobenga na numéro ezali affiché na ba écran okozwa biso mobimba pe okoyeba esika nini ya kozwa polo na casquette tozalaki accompagné na mwana mboka
Omega nde a supervisé qui page qui bilili kitoko bo pona bino pona mokolo ya lelo. En tout cas bo s'abonner bo partager critique suggestion et ko sala biso bien kasi ko finga te s'il vous plaît na yango tokutani à la prochaine bye bye.